tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que Shalom nabino partout pa bozali nzambe apambola bino tozongi lisusu awa nde tolakaki bino chaque mardi à partir à 20h mombu na nzambe mama grâce à koleka awa pona ko exhorter biso puisque la Bible déclare vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira et senge toyeba vérité po tozala affranchi yango na pesi bino ba shalom shalom shalom. Tobondela totika momo na maboko ya nzambe nzambe ya lola nzambe akelaki likolo na se akeli biloko ezomona na pe ezomona na te nzambe apesaka biso pe manofele moko na mokolo tosombe na mbongo te pe tomerite yango te nzambe alamusaka biso nzoto makasi tozotambola tozoloba tozosimba eloko akopesa ye ezali te soki koloba merci te. Merci papa tokumisio tonetoli osu na pokwa na lelo tokutani lisusu po toloba po na tina likambo oyo ezali ya yo po lobi na biso senge totatolaka monene na yo partout epai tozali baoyo ya yo bakoyoka mongongo na yo mpe bakolanda yango natiki momo na maboko na yo nzambe Bible lobi na ngai esika so bana na nzambe basanganaka monguna asepelaka te nake kobebisa nyonso ezali ya yo te oyo monguna abongisaki na rendre yango nile sans effet au nom de Jésus. Natiki momo na maboko na yo mosantu na lola tika ito disposer mitema ya peuple na yo ya bana na yo pona koyoka exhortation tika ite nzambe na bomo iloba nyonso ekobima kati na esika oyo ebotambuma na kati na bomo ya moko na biso ekwe na mabele kitoko nzambe na bomo pe totatola monene na yo po toza nzambe liboso na yo nzambe mosusu azali te pe nsima no mosusu akozala te nabengaka yo le vainqueur de Golgotha na tina nalobaka Yesu aza malamu Yesu aza malamu na nyonso kumbama sanzolama netolama na yo na pokwa na lelo lokumu ezonga epai na yo topesi yo merci po ete yo oza malamu merci Seigneur Jésus-Christ na ntango ndeko na ngai tokozwa mwa temps moke ya kobondela la Bible déclare prier sans cesse toyebi towuti misala toza fatigué mais tango epesa melio ndeko na ngai korate te vanda olanda nzambe wana akovisite yo benga bandeko oyo bayebi te yebisa bango émission ya radio bikamwa yango ese bandi boya toyoka yango ngai na bino elongo tokotombola liboso kiti na bokonzi na nzambe wana lisusu po te ye avandi kati na nkembo kati na masanjoli aza nzambe ali ba 24 viere baza kogumbamela ye basheribe na baange bazali koprosene devant ye po ete azali bule bala misato yango tokozonga na makolo na Yesu lisusu kosenga bolimbisi puisque Bible elobi moto akoloba ete asali lisumu te aza moto ya lokuta d'une manière ou d'une autre tosumuki yango tokozonga na makolo na Yesu na kotia mwa loyembo moke epai ozali ndeko na ngai zonga na makolo na Yesu tokomi na pokwa tolingi tolala yebisa nzambe epai obetisamaki libaku epai osumukaki kolala na lisumu te po toyebi ntango te toyebi mokolo te toyebi ngonga te na ye na yo Yesu na ye na yo nga na ye na yo Yahweh lolenge nazali nga na ye na yo papa Yesu na ye na yo nga na ye na yo Yahweh lolenge nazali Yesu to Yesu na se na makolo na yo tozali digne te nzambe ya lola oyo omoni biso olobi omonaka eloko fumi ya mwindo epai ya molili yo omonaka eza na eloko moko te kobatama liboso na yo na bomoi na biso toza basumuki yango toye na se na makolo na yo kosenga bolimbisi kotika ndeko na nga moko na moko azolanda biso na ntango oyo
o nyoso monoko na biso ebimisa ke bebisa ki lokumu na nzambe limbisa biso eza na makanisi papa yokela biso mawa limbisa eza na bakanda limbisa Jésus yokela biso mawa tozali digne te papa et pitié de nous Jésus et compassion de nous Jésus pardonnez-nous papa façon na biso ya ko agir eza liboso na mibali na biso eza liboso ya bana na biso eza liboso ya baninga na biso nzambe epai nyonso toatristaki saint esprit limbisa biso yesu toye na se na makolo na yo oyebi misala na biso papa oyo ekumisaki nkombo na yo te yokela biso mawa toyeka na se na makolo na yo nzambe eza na mutu moko te akoki kolimbisa masumu na biso soki yo te yo ndo ndimaki kokufa na ekulusu mpo na ntina masumu na biso mpo oyo tozwa bolimbisi ya masumu. Aie pitié de nous, Seigneur, et compassion de nous, Papa. Pardonne, mon Dieu, mon roi. Pardonne, Jésus-Christ de Nazareth. Pardonne-nous, Papa. Yokela biso mawa. Yokela bana na biso mawa. Yokela mibali na biso mawa. Epai nyonso basumuka kinzambe. Toye na se na makolo. Tomemi mabota na biso na se na makolo na yo. Toye kosenga bolimbisi. Limbisa biso, Papa. Limbisa biso moyenge bene. Yo yebi biso koleka biso moko. Yokela biso mawa. Limbisa biso, Papa. O nyonso minoko na biso ebimisaki ebebisi lokumu na yo na kotonga na koswana na koyina na kofinga Yesu yokela biso mawa toye na se na makolo na yo papa biso moko tokoki eloko te Yesu tokoki eloko te moyenge bene mawa na yo kaka ezala likolo na biso sukola biso na makila na yo makila na talo makila na elonga oyo esopanaki na ngomba na Golgotha car la Bible déclare sans l'effusion du sang il n'y a point du pardon du péché makila na yo pe tola biso papa Petola bana na biso mibali na biso petola biso moko. Makila na talo, le sang sans tache ni ride ni souillure, la puissance du sang de Jésus. Et petola biso. Pe lobi okeyo kotika biso bana etikete okotindela biso molimo santo. Toye kobela molimo na Nzambe. Molimo na Paraclet, molimo na Pentecôte. Tobeleli molimo santo yazwa place na bomoi na biso. Molimo santo atambusa bomoi na biso. Tous à la rempli, tous à la revêtu na puissance ya Saint-Esprit de Dieu. Yé a guidé biso. Poto ko ya masumu te, molimo na Nzambe tambusa bomoi na biso. Biso moko tokoki eloko te. Yo ndo za mosungi na biso. Na kombo na Yesu Masia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci bana Nzambe, merci peuple de Dieu. Nzambe alobi na biso soki totubeli masumu na biso kati na solo azali juste et puis fidèle mpona kolimbisa biso. Toza na kondima Nzambe wana atambolaka se ya makomami na ye mpona kokokisa yango. Aza mwana mutu te mpona kobuka lokuta. Toza na kondima ete Nzambe wana alimbisi biso. Quel que soit lisumu na yo, soko oyebisi Nzambe epai ovandi, zala na kondima, koza na culpabilité te, zala na kondima Nzambe wana ayoki nga mpe alimbisi ngai. Yango na tango yo tokota na kati na intercession tokobondela na yebi toza na ba problème ebele mutu aza na ba problème na ye mais alobi na biso venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos toza fatigué makambo leki biso na mutu ebele yango tokobondela epai na Nzambe wana ndeko na ngai epai ozali kolala te lamuka ndeko na ngai bondele epai na Nzambe bonde liboso mpona bomoi na yo moko Nzambe wana asala yo mobali bie mwasi ya prière po ete prière ezali kosola na Nzambe soki yo bondelaka te osola na papa na yo te sikoyo ba problème no ya koyoka ayebi problème no malobi fungola munoko yo moko loba sikoyo yo bondelaka te sikoyo kozwa solution na problème na yo ndenge nini yebisa Nzambe problème ezotungisa bomoi na yo loba na Nzambe wana yenda aza solution soki eza malade yenda aza kisi nabengaki le médecin par excellence aza leloko moko te elemba na ye na croix alobaki tout est accompli eza kaka kondima na yo ndeko na ngai yebisa Nzambe ba problème na yo tobondeli na kombo na Yesu Nzambe ya lola Nzambe na bomoi Nzambe akelaki likolo na se nabengaka Nzambe ya makambo ya minene nabengaka yo Nzambe aza malamu naye kotika bandeko na nyonso na maboko na yo Nzambe bandeko baza maladi baza na bopito Yesu yo za munganga ya banganga Nzambe asalaka opération sans cicatrice ato baza na kati na basali dope na tango Nzambe loboko na nguye ezala likolo na bango esika bazali papa
yo ndo kita olata nzoto ya docteur yo kita yo sala nzambe opération na kati na hôpital nyonso o mwana yo moko na moko azali papa baoyo baza na bandako nzambe tika ete ovisite bango makila na yesu opanyaki pamba te yesu masiya mpo ete biso tozwa lobiko tozwi bolimbisi ya masumu makila na yo ezali le médicament le plus efficace bandeko nyonso baza maladi baza na bandako baza na bopito yesu sembwa loboko yo na nguya tu es le Dieu de près le Dieu de loin nzambe na bomoi visite bango yesu mpe pesa bango guérison mpo ete yo oza malamu ezala bana nzambe ezala mikolo ezala bagene yesu baza maladi kende kovisite bango epai bazali yesu masiya oza nzambe na mawa olobi je veux que vous prospérez à tous égales comme prospère l'état de votre âme nzambe na lola tobeleli kaka yo yesu yo nde le seul médecin papa yo nde okela biso yo nde otonda bapièce de rechange ya kochange na bomoi na biso nzambe kita osala yesu kita osala nzambe na bomoi ezala basidatique ezala bato bazobela barein ezala bato bazobela maladi nyonso nzambe o babengi kombo maladi nyonso eza na kombo yo oza na kisi nango yesu ato ezomona na bapareil te na miso na nzambe yo omonaka yango sembwa loboko na yo visite bana oyo baza maladi yesu partout epai bazali yesu visite bango yesu merci Seigneur Jésus-Christ naye kotika nzambe na bomoi bandeko bazangi kimia kimia eza te na kati na bandako kimia eza te na bomoi na bango kolo ya kimia ezali yo yesu olobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira vérité ezali ka parole ya nzambe yesu parole ya nzambe nde ezali miroir bandeko baza na baproblème bazwi baplace ya kokitisa yango te olobi na biso tomema mikumba na biso na se na makolo na yo yo okopesa biso ezali léger nzambe ya lola tala bandebana na yo baza kolela makambo eleki bango na bomoi na bango bazoyeba epai bakokende te me ngai nayebi eza na mutu moko yesu masiya oyo alobaki na croix tout est accompli c'est Jésus-Christ de Nazareth l'homme de Galilée le créateur incréé l'unique et le véritable Dieu c'est Jésus-Christ de Nazareth oyo apesaka kimia mokili ekoki kopesa te nzambe tika etopesa kimia na maboto bazangi kimia pesa kimia na bafamille oyo bazangi kimia nzambe pesa kimia yesu na kati na kimia nde bakobondela yesu so kimia eza te moto moya bondela ezali te yesu pesa bango kimia kimia oyo opesaka mokili epesaka te nayeka kotika bandeko baza na bamikakatano nzambe na bomoi oyo baza na bakoshemar oyo bazolala malamu te butu na bango mekomi lokola bitumba na bitumba yesu kita ovisite bango na bandako na bango epai bazali Jésus-Christ de Nazareth sembwa loboko na nguya po ete yo oza nzambe sembwa loboko na nguya mosantu na lola nasengi visitation na yo nzambe na bikamwa na ndako nyonso mwana aza kolanda nzambe na bomo émission na tango oyo esika azali visite nzambe butu alelala na kimia butu alelala na kimia nzambe visite ye yesu masiya sembwa loboko na nguya po ete yo oza na bomo sembwa loboko na nguya po ete yo oza bikamwa po ete yo ozali nzambe kimia opesaka mokili epesaka yango te nzambe eza bana biso baza na baklasse baétudiant nzambe visite bango yesu o bazangi mayele pesa bango mayele yesu mayele utaka epai na yo yo ndo pesaka mayele nzambe pesa bango mayele pesa bango kimia pe tia crainte ya nzambe kati na bana na biso epai bazali nzambe tia bobangi nzambe yesu batambola kati na kobanga yo ezala biso moko mikolo ezala bapapa ezala bamama ezala bana tia crainte ya nzambe tokomi na tango mabe mokili komoke na tango ya mabe nzambe tika ete ilobano ezwaka place kati na bomo ya libota na yo nzambe na bomo ye ilobano nde ezali kisi ilobano nde ezali kimia ilobano nde ezali solution mpe ezali réponse papa natiki momo na maboko na nzambe na lola oyo bazwanda biso na tango oyo eza natangi problème na yo te ndeko na ngai me nasengi ka visitation ya nzambe wana visite oyo na butu na lelo pongi na lelo la pongi ya kimia yesu wana visite yo na tongo koloba lelo nalali malamu loboko na nzambe na nguya ezali likolo na bino makila na yesu ebomba bandako na bino ebomba mabota na bino epai bozali partout bazolanda biso na tango oyo makila na yesu ebomba biso la Bible déclare ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau makila na yesu ebomba mabota na biso ebomba bandako na biso po ete yo ozali fidèle nzambe oyo aveyaka butu na moi na baoyo ya ye papa oza nzambe okotika na nzambe nakumisi yo na tondi yo na netoli yo nakumisi yo na tondi yo na pamboli yo po ete yo oza fidèle oza nzambe okotika na nzambe kolo na kimia kolo na nyonso ezali yo yango nakumisi yo na tondi yo
yango na commission na netolio yango na tango ndeko na ngai esiko ozali na kobenga mumbu na Nzambe mama Gracia na kobenga loba oya koyi kolobela biso na pokwa na lelo alobela biso na pokwa na lelo oya bongisaki mpona biso ndeko zala connecté kolala te landa biso. Jésus-Christ est Seigneur, il est vivant, il est Dieu, il est puissant, il est au-dessus de tout. Allô, moi c'est Nzambe. Allô, alléluia, alléluia, maman. Amen, amen. Jésus-Christ est Seigneur, moi c'est Nzambe. Bandeko ba Olanda yo maman. Oza en direct na 3 W Congo Promo TV.5 na pesi bana na Nzambe banso Nzamba pambola mwana na ye Boss Ngindu Raphaël la pesi bana na Nzambe banso mbote de partout. Jésus-Christ est Seigneur, Nzamba zana bomoy na ebete bino nyonso bozali branché po bobenga kinga ebele pona koloba ete mama tokozela toyoka nini Nzamba linga lobela biso ka la parole dit vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Yango na mingi akoloba ezali te bana na Nzambe banso bazali branché en direct bo bazali kolanda biso na ngonga oyo boyebinga mama na bino na tambolaka toujours na radio partout bikamwa partout donc bibundeli na biso ba matériel ordinateur na makamyo installation sali biso moi empêchement moke mais avec Jésus empêchement zanakate Zambaza omniprésent, il est le maître des temps et des circonstances. La kanisi bozolanda biso de partout, tokozala branché, na bibunde na biso na makokinyo so lobby et kozala mercredi, toujours na 20h, zabola mata kita lingate. Ana eloko moko te asa melindo boikangi na mungongo Zambaza tata na biso alobaki na biso. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. On ne peut pas combattre l'ennemi si on ne le connaît pas. La pesibino kaka kolobete ba esquisse émission na biso kozala lobby. La thème na biso intitulé la sorcellerie familiale. La sorcellerie familiale bana na Nzambe na lobakanga moko mama na bino na lakisaka ndenge nini na kati ya ténèbres pendant 19 ans ndenge nini nazalaki kopesa ko ngamoko ko transmettre la sorcellerie familiale aux gens parce que bato bazokanisa lelo sorcellerie familiale eza kaka noko na nga kolokanga papa na ngai ya kolokanga ba lien ya famille na biso yango tobalaka te oyo eza maladie héréditaire na famille na biso diabète tozalaka nango na famille na biso stérilité tobotaka te donc sorcellerie familiale bato bakasika na famille na bango yango na ngai nga kopesa nga mo mama na bino témoignage ndenge nini oyo nga nazalaki kose familier na moto mpona apesa ba lien oyo ya ngai alors tokoyeba bana na Nzambe ba lien tozwi ba sorcellerie familiale oyo ezwi biso na bomoi na biso tokanisaka ka ya famille mais nzoka nde non il y a de sorcellerie familiale partout okokolongwa Kinshasa okolongwa na Cameroun okokolongwa na Gabon oye na kati ya mboka ya Europe oye na kati na États-Unis oye na Chine yo kanisi na kimi sorcellerie familiale nzoka nde pa yo ke li suko kutana na sorcellerie familiale ya grave plus yango na nga na opesa bino nga mo témoignage bana na Nzambe boyoka ndeni na sako transmettre sorcellerie familiale na bomo ya moto ndeni na sako sala na moto alliance pona pesa e sorcellerie et puis tokotanga ngona bakomi na Nzambe parce que ndenge na loba na bino la véritable prophétie c'est sa parole nyonso oyo ezoleka na monde ya ténèbres bana na Nzambe botika na koyeba ete Nzambe révéla biso yango. Donc, meilleure prophétie, c'est sa parole. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Yango les ali thème munene la sorcellerie familiale, yango mute bomi mokili, po batuba ye bako kima. Parce que, comment
renverser le plan de l'ennemi. Yangwana bana na nzambe tango tokotea na thème oyo sorcellerie familiale et na kolakisa bino comment un homme peut renverser la sorcellerie familiale oyo ezali en dehors ya kati ya lien ya famille na ye parce que nzambe alobeli biso bana na nzambe ezali liloba moko oyo zabolo akombataka ngo makasi parce que tango ozo reconnaître ozo découvrir ozo reconnaître ba piège na ba plan ozo reconnaître ozo comprendre stratégie ya sorcellerie familiale na bomo ya moto tango yo connaître yango et franchir yo tu seras vainqueur. Comment un homme peut renverser le plan de l'ennemi? Yangwana mama mingi akolobesa te mosi na nzambe mama Dorcas nzambe apambola yo nzambe apambola molonga nino papa oyo azotikoti na ngonga o mama yo otambola po ete bana na nzambe na rendez-vous ya bazwa quelque chose. Yangwana Jésus-Christ est venu pour nous libérer de la prison à la liberté. Cela veut dire tango motozo reconnaître la sorcellerie familiale na manœuvre nango na plan nango na ba piège nango nyonso tout bandeko babolingo oyo nyonso tout ezali bandeko obstacle oyo nyonso oyo diable atie comme piège mpona kodétruire biso comme le Seigneur nous a promis. Notre papa nous a promis le bonheur, mais vous allez comprendre dans la sorcellerie familiale bandeko boyoka ndenge nini ezodétruire vie ya moto. Cela veut dire na kati ya sorcellerie familiale délivrance nango ezali nde kozwa connaissance koyeba yango nde okoyeba neno kotelema po combattre yango ndenge nini mpe koki kotelema po bibisa oyo na kati ya chemin na yo parce que sorcellerie familiale nde moto ebomi mokili. Moi votre maman j'ai expérimenté dans ma vie, surtout quand j'étais dans la sorcellerie. Nous sommes les Bantous, surtout nous les Bantous. Et donc, bon, faisait des tribus, c'est ça, la sorcellerie familiale. Yango, on a beaucoup comprendre, je vais parler de moi-même. Ndenge nazala kosala alliance ko transmettre mutu la sorcellerie familiale kosala na alliance pe ko bebisa bo moina ye yango na bana na nzambe ezande ko connaître vérité ko franchir biso nde to kozwa ba délivrance ya ebele na kata bo moina biso yango na moto alati sorcellerie oye babengi familiale ezaka imposition de maintenir jeûne et prière te. Donc vous allez comprendre vous-même que dans la sorcellerie familiale mon délivrance ezali yo moko yangona ozwa délivrance yo monde ini soko yebi le côté yangona que le Seigneur vous bénisse. Jésus-Christ Seigneur, je pense que tozala ebele tozala ebele na pamboli bana na nganyo de partout bobenga kingai en tout cas nazo pambola mingi tout bana ya Atlanta bobenga ki mingi pona kozela émission Nabino, comment le diable affecte le monde, comment le diable détruit le monde, de la prison à la liberté. Banderoba bolingo prison ya ténèbres, yangweza grave qu'on est quand même à prison, tozango ya se à moïse. Tout le monde a vu ce moment où tout ce quand même la prison même à la se à mokili, à cause de l'autre côté, ceux qui va condamner 10 ans, ceux qui va condamner 20 ans, va condamner 2 ans, 3 ans, 6 mois. Ozala vraiment na kati ya perte yangwana diable atungisi biso mingi tango molai ngana kolobelo ko mote nzambe na bino azala bomoi oyo atikaki nga mama na bino nazala en vie jusqu'aujourd'hui Zambo atikaki mama na bino Dorcas nenga vandi wana azala en vie jusqu'aujourd'hui ben zamba permettre moi so Dorcas azala kati na mboka Texas na kati les États-Unis de partout dans le monde azala bomoi. Et moi je pense que baba kolanda biso saka na kati les États-Unis puisque bo ba benginga mingi e kamusinga bana na Nzambe ba benginga tina bato ba vandi na Portugal ba benginga tina bato ba vandi mama na biso moko benginga mama Soise avant de la Côte d'Ivoire à l'andaki émission. Cela veut dire message qui est dans le monde entier parce que 3W Congo Promo TV.5 ezali partout bandeko babolingo partout elanda na kati ya mokili na ya na kati na mboka Belgique na kuti bana na ngano su mama to landa ki ona 3W nani TV Promo Congo Promo TV.5 mama to landa ki na Congo Promo
TV.5 en Belgique. Cela veut dire nous sommes dans de partout dans le monde. Zamba Pambola Bina Pambola Bina Pambola Pepos la vision des patrons. Il y a Congo Promo TV.5 Zamba Pambola yo Rafungilu Zamba Pambola na Mwasila yo Zamba Pambola Libotano toujours 3W Congo Promo TV. Ekende liboso papa ekende liboso Zambe apambola bino mama na yana likamako bate na ebite so ozana motuna mususu ya kotuna nga mama. Je pense que rendez-vous na biso ezali lobby na 20h bana na nga nyonso bolanda de partout. Mama Dorcas mwasi na Nzambe tokoko bayangwana na keko pesa bana Nzambe banso mbote na ebike mama Jacqueline azozela na ebike mama Congo mama Sakombi papa na nga nyonso de partout epai bozali mama na nga nyonso surtout maman Agnès Jésus-Christ Seigneur mwana na ngai na bosa na te mwana na ngai Gigi Nzambe apambolo na mwasi na yo nebi ke bozalaki bino nyonso tu bokolanda na moni susu Agnès azo signaler nga mama toza en direct. Jésus-Christ Seigneur, que le Seigneur vous bénisse tous. Na bosa na te Dorcas na ngai oya journaliste na biso na molonga ni na ye oya journaliste na biso na 3W Congo Promo TV.com. Que le Seigneur vous bénisse. La bossa note Dorcas langa na mobali na yo Nzamba pambola pete yo mtofola nzele émission yo na kati na 3W Congo Promo TV.5. Que le Seigneur vous bénisse. Maman na zonguselo maluba. Merci maman, merci mon Nzambe. Merci. Nga pe nazwa ki kol moko babenga kinga na tongo eza na mwana biso moko pe alanda ki biso azaki na ba problème a expliquer kingai na sepeli mingi. Nzambe akosala makambo minene mama na kati na Dallas ezala partout bato bakolanda biso Nzambe wana ko visiter bango Nzambe ya bikamwa azana bomoi mama azana bomoi ndengo pesi kaka thème la sorcellerie familiale eza ndenge wana bana bakozwa délivrance mama bakozwa délivrance na ko expliquer yango à long et à large tant to bengana na yebi na ochope a contact na mwana wana bosola pe na ye Nzambe apambola o mama. Nzambe apambola pe chéri na yo papa na biso epai ya zali mokonza fungola lola pona tina na bino. Nzambe asala na kata couple na bino ndenga salaki na bomo ya Abraham tokobenga lelo le Dieu d'Abraham et de Jacob et de Jacques. Nzambe apambola mama Dorcas. Bye bye. Bye mama. Bye bye. Alléluia peuple de Dieu bana bikamwa. Toyoki maman na biso grâce à lobby était bolimbisi biso to azui moi contre-temps kuna na Belgique pour na émission il est en direct mais toko se rattraper lobby to za susu awa na 20h d'émission koleka bolemba te boza décourager te maman lobby 19 ans na kati na monde à ténèbres ayebi secret ya monde à ténèbres Nzambe a permettre ki ya vanda na kati na monde wana yeba makambo wana. Tanga linga komi bo Nzambe abi okokufa te eza na mission nga na tinda ki onde kuna il faut bimisa makambo nyonso yebaki ya molili bimisa ngo libanda ndeko na ngai pa yozali quelle que soit situation za nango quel que soit problème les autres troubles bon monoko banga te zala calme vanda nie. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. La vérité c'est la parole de Dieu. Délivrance yesu ndia sala ka délivrance ndeko na ngai kolemba te lobby rendez-vous lobby na 20h tozali awa et kozala en direct maman kozala awa tokolanda mateya Nzambe wana ko visiter biso partout pa bozali bozolanda biso na kati na 3W Promo Congo TV 5 et pa ya mwana biso Raf Ngindu ndeko na ngai pa yozali zapete lobby rendez-vous na 20h tozali awa Nzambe wana apambola bino tokokabwana boyete sengeli tobondela po tobandaki na prière tokosuka pe na prière tobondeli Nzambe ya lola Nzambe akelaki likolo na se akeli biloko ezomona pe ezomona na te na pesi yo merci papa na kumisi kombo na yo pe na tomboli kitino na bokonzi po ete yo za na bomoi. Jésus-Christ est Seigneur, il est le roi des rois, il est le Seigneur des seigneurs, il est l'unique et le véritable Dieu, il est le Dieu très haut. Nzambe ya lola tika etomona mwana nyonso oya zali kolanda émission oyo visiter na butu na lelo
losambo na ngai ezali nzambe nasengi visitation na yo nzambe tika ete nzambe butu ya lelo ezala butu ya différent alalaka na ye azalaka na kimia na pongi te me butu ya lelo visite moko na biso nzambe tolala pongi ya kimia na kombo na Yesu Masiya pambola mabota nyonso nzambe ndeko na ngai epai ozali beta lisolo epai ndeko na yo lobi tokozala en direct beta lisolo epai ndeko na yo nzambe wana akopambola yo mpe akomona yo tika ete kombo na Yesu ekumisama na bomoi na biso mpe na mabota na biso na kombo na Yesu Masiya lobi amen. Bye bye, que le Seigneur vous bénisse. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que sabu moto nazomona te bilaka na yo nateli yo motema olobaki nakozala mokila te nakozala moto igela coiffe ikote papa na Kerwan éternel kenaya kanda taba ikote sensi nganda taba fenenene nganda taba chez Hugues la coiffe ikote papa na Kerwan éternel kenaya au 174 avenue Aristide Briand 93 320 le pavillon sous bois. À la petite porte à gauche association Hugues Ikoté. 01 41 55 0000 Ntaba Ikoté. Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. L'escarpe Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous ne serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye. Bazuapi. Raf Lindou, félicitations
pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo promo Rafingindu nde naninga mabete Congo promo Rafingindu aza mutu aza na mbongo boga aza na bakara danger donc mutanzalate en tout cas félicitations merci Sito Eumela Rafingindu le présentateur la force créative Congo promo Congo Boroto ça la force militaire na Congo promo Et faites comme moi, allez voir Congo promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo promo. Avec Rafingindu, Congo promo ne tombera jamais. Piccolo Congo promo nde. Ouais, Balobi Rafingindu, Congo promo toujours, grande puissance. Comment Congo promo qui torcos net in a film. Congo promo babundana nango. Rafingindu, Congo promo. What a plus, what a nabi boss là. JB Service, il y a José Baïla. Oui, bonjour papa. Allez, comment t'as réussi? Landanga la bureau. Ngane mukolo agence José Baïla. Agence César Bazen Arène. Tous les voyages, ceux qui biloko comme Ninga Mona ya kapuna kapula biloko ba dérive za les belete quoi. José Baïla, JB Service, Europe Mobimba, atie biloko pa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JB Service avant que je colle na yo, il faut que vérifier ceux qui biloko ne commis très bien. Ah, Moudon Kilte. Soube pour tout t'attirer collier. Et puis collier on a déjà signé. JB Service. Moi les sa porte, on est dans le lot. Et j'ai le mot ça simple. Station Saint-Thérèse, na Simananga, au comment na JB Service. Zéran. Quelle manière de passer carte mémoire. Oui, giga. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site huguelacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, nindindi pour les hommes.